Je ne savais pas que j'étais. Mike Mukeba, il faut pas pleurer. Oui, j'étais à la manifestation, mais je ne savais pas que ça s'était passé comme ça. Félix, tu es méchant. Je ne savais pas. C'est inhumain. Je ne savais pas. Ces images, l'image de celui qui est battu, celui-là qui est battu, tué, laissé pour mort par la police. C'est la première fois que je viens de voir cette image. Cet enfant-là, ça c'est le régime de Félix. Cet enfant. Mwana na okufa hôpital, bamemi ye bana bamatériel te approprié parce babeti ye, bloqué respiration na ye. J'allais vous dire le processus de toutes ces marches, c'est un processus irréversible. Ti tokobengana Félix, biso tobengani ye, tokokanga ye. Félix atya na motu na bakokanga ye. Mosala Pulush esali ndenge babeta bakongomani oyo wana, nayebi te so abiki Pulush. Baoyo nyonso omoni balati bilamba ya Pulush te, omoni te bango bakobeta esu bato. Moi bato ebele wa bandeko na nga baluba oyo bakoti na ane, bakoti na Pulush mpona kobatela bokonzi ya Félix. La force du progrès. Baluba donc ya. Baluba. Nazoyebisa yo, baluba oyo bakoti, ye ayebi Mpulushi te, ayebi ane te, aye mpo ye aza pena koboma mpo Félix atika moko. Omoni bango wana te, bato en civil. Boni bato en civil esika bamanifestation baye kosala nini? Yebisani ngai. Mais nabeti sete ya maloba Mokeba alobi, bandeko na biso baluba boexagéré. Sikoyo tototelemela bino. Nous avons 453 tribus na mboko. Moluba te, moluba te, 450 tribus. Bino baluba bolibokoma baesclave na bino ya suka yango oyo. Boyoki ndeko na mo moluba ndenge alobi yango. Bazwi baluba, bakotisi bango na ANR. Bomoni oyo, bomoni baobet oyo azocuba nzete ya bazwi, baza baluba. Okomona moto abandundu wana te, omona eza so ya soni te, omona mongala te, moluba ye alobi yango. Nzambe ya likolo, tokomisa ye. Bamosusu toleli Moïse. Omoni esika wana babeti lisasi, ekuti wana. C'est calculé, hein? Oyebi te garde corps na azoki pota makasi. Natombola nkombo ya moto oyo abundaki bitumba na biso, lelo aza na biso te, Mama Tshala Mwanda. Oh. Mama Tshala Mwanda babomi ye na bandeko ne baluba. Oh. Moluba oyo aboyi Félix, bandeko ne baluba bakoboma yo. Mama Tshala Mwanda, c'est une parenthèse. Allez-y. Mama Tshala Mwanda subit toute forme de pression oyo ndeko na nga Mokebe azwaka, oyo nga mpe nazwaka, pour dire que baluba oyo baboyi Félix, vie na bango eza. Mais ye nani aboma ye, Mama Tshala? Mama Tshala Mwana, moto aboma Mama Tshala Mwana eza présidence na baya Tshisekedi. Présidence oyo ya Félix. Présidence kaka banoko akokima ye, ezala CPI te. Tozwi na Belgique, tozongisi ye, tobombi na makala. Mandat international, président oyo abomisi bato na Kwamutu, abomisi bato na Est, asali boye, asali boye, bayibi lisu mbongo na programme ya 100 jours. Bainfraction ya Félix eza telema ebele, tokobomba ye na prison. Faci asuki, Faci asuki, kabuya soni.